notre dimension. Les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur Tonton Mwinga 16 mm. Papa, na Kevin, agence 16. J'étais à Mila, Bazako, Kadesa, Kokola, toujours imité mais jamais égal. 16 mm. 16 mm. 16 mm. 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine, reportage mariage, reportage d'aide et émission. 16 mm. 16. Bonsoir, il n'y a pas de problème. On est resté bloqué dans l'embouteillage. Merci beaucoup. Comment ça va? Une découverte pour moi. Ah bon? House. On est dans mon bureau. Monsieur David, vous ne connaissez pas ici? Bon, c'est fût fabuleux, ça c'est pas une chambre. Les bureaux de Pierre Loubi, PH, ma campagne. Ah, ok. Oui, c'est ça. Ah, d'accord. C'est facile. Oui. C'est bon? Donne, ça c'est la campagne. Et comment ça s'est passé? Merci. Ok. L'esprit du jeune, mon coup. Comme vous le savez, le ciel sociopolitique est très nuageux, la crise est là. Les pasteurs que sont les évêques, dans le cadre de leur mission prophétique, ont pris leur bâton de pèlerin pour voir les grands acteurs sociopolitiques de ce pays, pour les écouter, pour les exhorter, afin d'avancer vers une solution qui pourrait garantir la paix et surtout le bien-être du peuple congolais qui souffre de plus en plus. C'est dans ce cadre-là qu'ils ont pensé venir voir Martin Fayoulou, le président de l'ECD, pour aussi l'associer à leurs réflexions et pour voir ensemble ce qui peut être fait. Lokola boyebi mboka eza malamu te na mikanda bepiskopo bakomi na kobanda libandela mbula oyo bazali kozongela ngo mbala mingi te esika te bai politique basala mosala po te bana Kongo bavanda malamu tozali komona ke makambo zali kotambola na ndenge ya kosoa na bongo yango wana bango batata milimo bakengeli pata balobi to ko tika la bongo te tosengeli kosala mosala na biso ya koteya ya koyoka ya kosangisa makanisi na bayebanso bazali na oyo bakoki ya kosala po te makambo ebongama na nzela wana nde baye kokutana na président ya ECD Martin Fayulu po bayoka pe makanisi na ye bakabola pe makanisi na bango batala oyo koki kosalema po te bana Kongo bavanda na kimia bana Kongo bakoka kosepela na kito bazali na yango. À la prochaine. Ok, à la prochaine.
Voici notre dimension, les Congolais, voici votre agence, avec ingénieur Tonton Winga 16 mm, papa na Kevin, agence 16, j'étais à Mila, Bazako, Kadesa, Kokola, toujours imité mais jamais égal. 16 mm. 16 mm. 16 mm. 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité,